Ngai mpona koloba na Koko, il fallait pas aleka na bémission ya moment na te. Koko koleka na bémission ya moment te. Ata balekaki, bafingaki, ata balekaki, batongaki, mpasi oyo yo oza nango, bango baa nango te. Non, déjà basi wana baa mabe, déjà baa mabe. L'heure Pululu azalaki na bomoi, bamama ya bana bayaki wapi? Bazalaki wapi? Eboyale boyoki Pululu akufi, et puis bakotiso ba 10 000 epesami. Soki boya, boloba nini? Non, ngai nayebi, nayozwa mpaka bana, n'importe quoi. Mutu même pas un mois, même pas 2 semaines Pululu na mabele, nde bango faut se comporter de la sorte. Non, eza bêtise. Donc mpo nanga eza da bêtise na basi to ya Pululu na oyo atiki na ndako. Kokende kinga kati eza mabe te, eza mabe te. Puis moto abengaka bato kinga kati kuna eza mama, eza mutu te. O moto amema mutu te, mama nde moto abengaka bato, asengaka bato ke botiela ngai boyo yaka, yo yaka. Ozokomana mba fidèle aza te. Ayaki te poine. Azalaki na morgue. Tutu bayaki na morgue, bayaki mpe, bayaki bamona. Na butu mpo ayaki. Ah, bacameraman bazalaki. Non, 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 ata Congo Vérité ezalaki te, bacameraman mosusu bazalaki. Ya mosusu ozalaki te. Et puis na moi prise place wana, ye sifa lela ndeko na ye fa yaka na moi mpo boya tomona bato balakisa so bafeste, balakisa so bacar, balakisa biso bambongo, balakisa biso ya moto bi 2020. Donc tozalaka bien. So tozalaka bien, tozala bien. Soki tozalaka bien te, tozala bien te. Toli babolingo basambla te. Soko mwana babolingo basambla, bato bakokufa. Prese aya kolinga ndeko ne na morgue, bato bandalo. Ah, prese ayaki na morgue, agumbaki bato tu bayaki. Na ndeni moto akende otema na coin ya sa nzete mo, atema, abatami na se ya. Baimage otala, sa baimage otala, sa baimage otala. Bato ah, tozela Vie de Loin, soki aye, tokobete na morgue awa. Bato ya miniti otanga kawu lere akiti. Na non, ayaki oto ebele na mutuka ne wana mpona basala. Atambula d'ailleurs, atambula deux personnes. Bangi bana kitambo te, aza na problème bana kitambo te. Puis bana kitambo na Vie de Loin bakendaka kitoko, ozokomona. Ayaki te pourquoi? Mpo na butu bamoni Vie de Loin te. Azalaki na morgue, aleli ndeko na ye, aye ti na velo ya compagnie dei, aleli ndeko na ye. Ye mpona ezalaki façon alela ndeko na ye na ndako, akolelaki te. Place wana nyonso bato bayaki bosanga, bayaki na bato mosusu bayaki mpe morgue te, mais bayaki kuna na vélodrome. Tokondane bango wani, boyaki morgue te, boyaki kuna pwani oboya olakisa so bango. Oui, bato tu bacontribuaki. Oh, président sai ye moka te, bato tu bacontribuaki. Tomoni mpe bave na so ba Anse Luzolo bayaki mpe baye mpe na cotisation na bango. Zokomana baye na aimons-nous réellement vivant, baye bato bomoko mpe président Shoga, banani basuprême, banani tututu, bango bayaki na contribution na bango. Président Muyombe Gauche, ye mpe bayaki na ye edi. Ozokomana sikoyo. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision. Victoria TV eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier, ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua, Victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tosabone massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, Victoria iserta, amen, tiki. Votre fidélité nous rassure, très chers téléspectateurs, vous qui nous suivez de partout. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Je suis Jemima Ibele, le de la presse congolaise, ba charge ya Karine Mokonzi, la baronne. Donc, ndebo mesana kolinga ngai, bobenga ngai la femme du patron, la giga, maman Mokonzi na bango tout. Eh bien, je suis là pour vous informer. Lelo sur ce plateau, na miko na biso, émission na biso to mesana. Bomesana kotala nga micro libre na ya bino, Lalou Maleba, l'artiste de vue de loin, tout vient de Dieu. Il y a eu beaucoup de choses oyo elobami na kati wana ke Lalou alongwe groupe mpola Kingakati. Kingakati oyo ndenge ezokokabola bato, Kingakati oyo ya lokola so babengi yo mama Kingakati, ya lokola mbongo ya drogue, babengaka moninga te, basignalaka te. Donc makambo nyonso wana toloba yango par rapport mpe émission moko te koleka na le président de tous les comédiens, Fiston Saisai. Batunaki question par rapport à vue de loin, baréponse alobaki, tofungola yango avec Lalou Maleba. Et puis makambo ezolekana après liwa ya Chiko Pululu, tout ça, baactualité to ezolekana, tosola yango avec Lalou Maleba, l'artiste du groupe Tout vient de Dieu ya Vue de loin. Voilà, toza wana na loyo ye na nsima caméra et puis na montage Darcel Easy, hein, le cordon. Et puis merci beaucoup na boss nanga JB Kumaluta, le vrai pétrolier de Dallas, Willy Mavita, le coffre fort depuis Dallas, Buffalo. Et aussi, merci beaucoup, Maman Yvette Mbia, la japonaise, depuis Londres, ma maman de cœur, ma maman à moi. Et puis, encore une fois, merci encore une fois à Mami Daya, depuis l'Anvers. Jemima Ibele. Na mwa fo, na mwa mingi, epesa zuwa te, lo ebendanga na se kotika nga bongo te, fona expliquer bato ba comprendre. Bomona biloko ba Louis Vuitton oyo, ça s'appelle merci Maman Yvette Mbia, ma maman de cœur, ba Louis Vuitton ebimi boye, ba charge oyo. Esala plaisir yango baodoka baodoka balobi adosenga komitungisaka te so baofinganga na bacommentaire ya mosala na biso, tomesana biso na kofingama. Voilà, toza wana na ye moko Lalou Maleba, artiste comédien. Boni? Ouais, merci beaucoup, Jemima Ibele, le gros bébé de la presse. Et puis mbote mingi na bandeko tu bolanda biso, babi ba meilleur v po continuer mois ya janvier et première émission ya 2020 nasala eza lelo na Congo Victoria. Donc eza plaisir mpo na nga, malgré naza na état ya convalescent mpo nazalaki maladi nasukir. Donc nayebi ke deya bato bao remarquer ke naza mwa rediminué, donc naza sukir. Donc le nayokaki appel na yo e nakoki kokanga maboko te quoi, efaki naya tosola nde raison pour laquelle ke naza. Donc mbote mingi na bandeko tu bolanda biso et puis bafanatique nyonso to oyo basoutenaka Lalou Maleba, bocontinue toujours kosoutenir bajiveshin to ya le père de jumeaux, bamama Marie Asanta na kati ya Londres, bamama Brigitte Katanda, LBK Vision kati ya Paris, barigen Zabuna, boza tellement ebele. Donc baicha Mandango, etapa suka, batavaris Igwe tu ntango na balwanda, bocontinue toujours kosoutenir ndeko na bino, esala mwa bien quoi. Voilà, s'il faut parler de bilan 2019, positif ou négatif? Ouais, bilan est bon, bilan positif vraiment. Pour moninga na naza moto oyo nakima na monotonie, donc chaque année nga nayaka na eloko ya sika. Donc 2019 ezalaki année oyo nayaki na ba nabetaki bawenze, nabetaki bawenze papapapa, esimbaki mpe e na réalisaki mpe bagage ebele, na réalise mpe bafilm ebele na groupe na biso et naza bien. Donc voilà, donc 2019 vraiment bilan était positif. Par rapport à tout ce qui s'est dit que Lalou olongwe groupe, il y a Tout vient de Dieu, Vue de loin, mpona voyage ya Kingakati oyo bino bacommande bobengi yango eya lokwa so babengi lokwa mbongo ya drogue, basignalaka moninga te. Est ce que eza ya solo, ozofaire sous partie na groupe wana te, ou alors oza ka pembeni na le président Vue de loin? Napesa déjà bonjour, bonsoir na mon boss, mon patron, mon président Vue de loin, mon papa ya Charlie ya Banonge, moto aleki ye aza te na mokilo. Nde nalobaka mobala bata Justine Mata la patrona, bapa na bata Sevi Nongi, Onesha Nongi, Jibile Nongi, Nyota Nongi, Degaushi Nongi, la fille ya papa. Donc babi président Vue de loin très fort, biso bapoulain na ye, bana ye, toza na imagine, tokozalaka kaka na image na ye. Donc déjà c'est faux et archi faux. Preuve année oyo okutanga na tournage ya groupe. Donc voilà quoi, donc eza lokuta ya vraiment lokuta. Donc président Vue de loin, place ala olandanga, donc ayebi nde tosololaka, aza papa, aza papa ya bana ebele. Donc nga le 25 nazwaki babiloko bapapa siko. Te, papa azwi, apesi yo oyo azwaki na Kingakati wana, yango nayeli yo. Nga na bi kaka nazwaki biloko papa mpe ekozala mpe biloko olia te, bilamba, bakete ya des fois papa so aye nazwaka. Donc na mpena privilégié, oza komanda nde bino oza mpe bacharge pa Karine, nde biso soki toza baprivilégié ya Vie de Loin. Oyo nde balobaka mopepa te, ye na ouest, eye na nord, eye na l'est, eye na sud, po emenance biso, bakoka biso te. Nazali mpe na kozala kaka na place na okei te. Ozali mpe te, olobi. Po groupe eleki ya Vie de Loin aza te, mpe leader aleki Vie de Loin aza te. Te, wana okosi na ofungwama place wana. Yo mobi oza le privilégié, mais nde nini so babengi bato na Kingakati, tomonaka kaka nani, Nkela, tomonaka chef Maviokele, tomonaka Suprême Goga na ye moko président na ye te. So bato mosusu babakisama, mais tomonaka otendeli yo moto aza privilégié. Ouais, biso toza baprivilégié. Puis Jemima, faut comprendre eloko moko. Ngai le nayaki groupe ya Vie de Loin, nayaki na mpona bavoyage te. Justement, nayaki mpona bavoyage te, nayaki groupe ya Vie de Loin, nayaki mosala. Oza comprendre, mosala na ngai nde yango ekosala ngai nazala aimé epai ya bato, et puis balingaka nga, bato balingaka nga. Oza comprendre, kokende Kingakati eza mabe te, eza mabe te. Puis moto abengaka bato Kingakati kuna eza mama, eza mutu te o moto amema mutu te. Mama nde moto abengaka bato, asengaka bato ke botiela ngai boyo yaka, yo yaka. Oza comprendre, appel esalami, tokoti bamikanda, tokoti bakombo, tosutuki boye na groupe, babengi chef Maviokele na Nkela Yangani. Ozo comprendre, presse azalaka déjà kuna. Ozo comprendre, sikoyo biso fo Goga na longwa da groupe. Suprême. Suprême alongwa. Akoma leader. Non, azosala makambo na ye. Malgré tout, bango balobaka na groupe ya Vie de Loin eza ndako na biso, tokolongwa te, tozali toza na congé. Bon, elomo terme mo Fally Ipupa autilisaka boye. Mise en disponibilité. Voilà, Suprême ba non, bango baa na mise en disponibilité. Ozo comprendre, donc Suprême azalaki, bakendaki. Ozo comprendre, siko biso babengi te, nazalaki kanga moko te oyo babengaki te, parce que biso nyonso bana presque ebele tokendaki te. Ozo comprendre, siko lokwa bato wana bakendaki, siko nga fo nasala nini? Nazwa meli na miboma be na mikata? Non, babi le panier circule encore. Mama aza mama ya bana ebele. C'est vrai, nasalaki bémission, nga nasalaki bémission, deux émissions nasalaki ya direct. Na regrettaki, nalelaki na sens nalelaki na komba président te, nalelaki na komba chef te, nalelaki mpe na komba mutu te, mais nalelaki epa na ye moko mama, parce que mama moto aza mama ya biso nyonso nde toza bongo, mama ni mama. Nalelaki epa Alain Ndele, nalelaki epa Tracy Mbelenga. Nalobaki mabe te, nabaki mama oza mama ya biso nyonso tu, et puis okabolaka te. Osengaki balettre, tokotisa balettre, tokoti, mais tocomprendre te, babilongo mosusu ekei, bilongo mosusu eke te. Parce que biso bana oyo toke te, mama olakisa biso mama nini oyo biso tokokende. Ozomona nini nalobaki? Et puis mama oza mama ya bana ebele na ndako. Soki bana balali nzala, yaka souci ya mama. Bana soki baza à bonne santé, yaka esengo mpo na mama. Donc mama moto abokolaka ndako. Ozo comprendre, nalelaki bongo, mais nalelaki te ke ah na président na nga aza faux président sa. Non, nakosala yango te bongo. Nga na omonaka Kingakati bo ba oyo nyonso président sala sala sala, oyo nyonso président sala sala do natiango kaka mama wewu mpo na Kingakati. Kingakati oyebandi lelo? Non, ye moko tu prese Kingakati ya liboso bafinaka ye, mais lokola kombo eza makasi, kombo eganga, babenga ye moko mare moto abenga ye. Soko ma donc wana eza na bafutilité, topesa temps na temps et puis chance. Mama ata mama ya biso nyonso tu le mosusu Kingakati mpe sili nango te. Mama aza mama oyedaka ni bato soko ma. Yango na 2021. Bongo so eloko mosusu ezosalama le mosusu Kingakati te, biso soko tokele mosusu voyage, baloba nini? Na Boma. Eza normal, eza normal. Donc le panier circule encore. Encore une fois, mbote ebele na mama Olive Lembe. Merci na oyo nyonso tosala mpona biso bacomédien. Mama, continue yango. Napesi mbote na bamama Angèle Kanam, bapapa Dani, bango nyonso barapemi na mama. Napesi wa bambote ebele. Donc voilà. Voilà, nga mpe napesi mbote na Bob Molema. Bob Molema. Bob Molema. Ouais, Bob Molema, babi mosala toujours. Tokomona Bob Molema. En tout cas, félicitations, bacourage, et ça va bien. Et puis mes condoléances na famille ya papa na biso Lufwa, papa oyo abe oyo asali keko afikini, papa Lufu, en tout cas paix à son âme. Babi Nzambe azwaka molimo na kimia mpo tiki ya minene na kati ya mboka na biso. Voilà, merci beaucoup Kande Tobi, dans mes condoléances na famille nyonso tout Lufwa et puis monde artistique tout oyo bakufeli papa na biso, papa Lufwa et puis mama Zozo. Ah, okay. Mama Zozo pa na ko jouer pa le Mama Zozo nayoki yango, naleli na ntongo. Pourquoi? Car sera bacomédie ezocontinue. Donc mes condoléances les plus attristées na famille ya Mazozo. Et puis na profiter mpe na présenter bacondoléances okomba président Vie de Loin oyo nga lalu mwana esoda nazo nareprésente na minso. Donc Nzambe azalaka na bango. Voilà, totalaki émission moko bayambaki le président de tous les comédiens, Fiston Sai Sai Mavinga. Le président de tous les comédiens te. Chaque groupe bana baprésident na bango. Faut bongisa bien, le président de tous les comédiens te. Président Sai aa na groupe na ye adirigeaka, président Modepa na groupe na dirigeaka, président Muyombe Gauche, président Kalai, président Fidelo, bango tu bana bagroupe na bango. Sokomba do place wana, faut bongisa. Ndeni ye neti promotion tobayaki le roi du rire. Sikoyo bino boboya le roi du rire, seke ye nde moto asekisa bato, nde mpe koleka Vie de Loin. Yango aza roi mosusu kuna, bobenge kuna boyeboye, ele baslogan kaka nde bapesa. Sikoyo soki bibengi président de tous les comédiens, nde eswaka bino. Tomona yango na baévénement kaka mitataka motu ya bino tu bozalaka na nsima na ye, kati azalaka la tête mwa pene, aosalasala, azosalasala, emonanaka kaka ye. Président ya bacomédien tokoloba donc ya ANTPC. S'il faut tobongisa, président ya ANTPC, c'est président Masumu Yalaka Yala, hein? Fumwa Mbanza sokomane levé jubilé d'or, parce que ye nde aza président ya tous les comédiens. Pourquoi? Mpo adirigeaka association monene lokola ANTPC, so comprendre. Donc ye nde sifa alobaki non, ngai naza président de tous les comédiens, parce que aodirige biso nyonso to ozomona. Hey. Donc muna mutu ana groupe na ye. Donc bon, heureusement muna mutu ana mpe prêt ya komibenga oyo alinga benga, ozo comprendre. Oyo ezalaka bien. Sikoyo bato nyonso nde bandima ngo. Yo kovla mpe boye jema bianga, ngai nakomi na nga maréchal ya presse, eza yo moto olobi yango, ozo comprendre. Se mpe nga mpe na naboya na ngango, nakoboya na yango aire tu nalingi mpo eza monoko na ngai mpe na vie na nga. Okondimisa nga titre no na makasi te, ezalaka bongo. Olalu ntongo oloba bongo, kanda no eza mpona nini? Parce que baote koyamba le président Fiston Sai Sai na babandela sur le président de tous les comédiens, batuni ye par rapport à maladie ya président Vie de Loin. Abi ye moko ayebi maladie nini azobela, à part diabète na sucre, mais Vie de Loin ayebi maladie nini azobela. Parce que bino bobangi bino kanda no, parce que alinga dévoiler mo moke vrai maladie oyo Vie de Loin abelaka, oyo bino bobomba. Oh, non, mais nga na en fait nakoloba ngo ndenge nini ya lokola toa na palais, ozokoma toa na palais, jemi moto akosako te nde tozalaka boye. Toa na bapère biologique, toa mpe na bapère spirituel. Mpo na mosala na biso tosalaka oyo, neti nga papa na nga spirituel eza Vie de Loin, ozokomana, eza Vie de Loin. Père na nga biologique eza papa aboti nga, Ntimba Malima Leba, et puis mama na nga, mama Sele Mpiango. Ah, wana ba bamama oyo, baparent oyo lere eyindaka na famille kuna. Mais na mosala, Vie de l'homme aza responsable na nga numéro 1 na mosala. E lere nayoki babêtise moko boye na nkombo ndeti ya Vie de Loin, en tout cas nga mwana ye na kosepela nango mpe te, ozo comprendre. Président Sai na président de Loin baza, nayebi te, bango babengaka batrio, ozo comprendre, babenga kasi président Sobe, président de Loin, président Sai, babenga le trio Mistibé, ozo comprendre. Donc problème so ezwi phénomène, ezwi Sai, ezwi de Loin, yaka bongo, ozo comprendre. Sikoyo ndeti na question ya bongo ke Vie de Loin ye mo ayebi, à part sucre, ayebi maladie oyo azobela ni maladie nde maladie ni oyo Vie de Loin obela oyo ye ayebi kasi. Mosu malaria. Bobino boke na bokeleka na idée ya mabe, pourquoi? Non, nga na okende na idée mabe te, mais public oyo bayoki yango, yo mo oyebi bien, public oyo etalaka biso, niveau bainterprételaka makambo, likambo ekozala nango boye, bakei nango boye, ozo comprendre. Non, nga bakotuna nga Jemima mpo bayebi na Jemima onaoza na manière le mosusu ya kolobela yango, ozo comprendre. Ah, ndeni mutu no Jemima toyokaka obela, mais maladie aobela na maladie ya soni, oh. Maladie nini ya soni? Non, aobela maladie bato babelaka, parce que ozalaki ne hôpital, tomonaki mona oyo elekaki na odépendre nango normal. Nakoki koétaler te, ozokoma, ngai nakoki koétaler yo te, parce que yo oza mutu na nga. Après kaka kosala baémission, oyebi badire ya bato boni oyo bainterpréter bamaloba wana et puis na bacommentaire. Et puis motu ne kosalisa alobi bongo seke maladi mosusu eza na se batama. So comprendre. Et puis na moment nini? Na moment oyo tolela pululu et puis moto ezopela par rapport ya badire oyo bato bazoloba. Badini oyo président asalaka émission, alobi ke non, mpona maladi na mpona poison na ye, moto asalaki poison akoma 2020 te, tout ça ezalaka mpena pululu e. Non, nga nalobi te ke président Pululu atikala koempoisonner président Vue de Loin, nalobi yango te. Et puis président Vue de Loin, président ata mokoma mpe te aloba na TV ke Pululu moto atiela ye poison. Tika koloba ngo, ata mokoma te. Mais oyo ye alobaka clair ke moto atielanga poison mpo ozwa nini, mpo ozwa nini? O nano abokolelanga sevi na ngai, nano abokola jubilé. Akoma 2020 te, tomoni mpe le 23 moto. Non, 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 Jemi, tobosana te, liwa eza domaine ya Nzambe. Ngai moto ya mokili nakoloba Jemi okoma 2019 te, boso ya parole ya Nzambe te, se naza eloko te. Ozo comprendre? Président Pululu akei, eza destin. Motu moko te aprécipité na calendrier ya date oyo Nzambe atia rendez-vous na Pululu, motu moko te. Ozo comprendre? Donc botika olete, botika kocompliquer ba makambo, botika kocompliquer makambo. Liwa ya Pululu epesi bato mpasi. Pourquoi komona un jeune comme ça akufa subitement bongo? Mpona akufi avant. Oh, mais oui, akufi avant. Jésus akufa na age nini? Wana ya batango ba Jésus, mais awa towana ntango ba Jésus te. Ozo comprendre? Atiki pauvre bana ye, atiki pauvre mwasi. Ozo comprendre? Donc bongo eza mabe na théâtre. Toli babiloko oyo te, bacomportement ya kobuka bato, tolingi yango te. Ozo comprendre? Tolingi yango te, mpo moto alesaka mu na théâtre aza te, moto afutelaka mpe moto espace aza te. Nde tozalaka boye, mutu na mutu ye moko azodiriger groupe na ye, ye moko asala makambo na ye. Kandi nango bia jaloux bwaka nango na Vue de Loin ya nini? Jaloux nangi na Vue de Loin, pourquoi? Parce que zela nanu, parce que ntango oloba bongo, ozokende bango na sai te. Ye moto ayaki moto ya liboso kosangisa bambongo, tomona enveloppe bapesa se sai, se moto apesa enveloppe wana oyo azwaki mpe baninga tu apesa se na caméra. Moto abongo oyo na moninga ndeni. Avec beaucoup de respect oyo naa nango na mon président Fiston Saïsaï. Le patron de tous les. Voilà, totie. Totie. Totie te, le patron. Le patron de tous les comédiens, président Saïsaï. Ah, ok, c'est bon, c'est bon. Avec beaucoup de respect oyo naza nango pane mpe na respectaka ye, nako manquer de respect te. Et puis nafandi awa mpe te mpo na kotanga komba mutu moko boye na wana baki ye moto aza jaloux Vue de Loin. Ngabi te, ngabi totika nde bacomportement oyo eza 2020. Et puis moto akovivre su na semblant aza te. So na remarquer, ngai nao toyokanaka te, toyokanaka te. Totika kosala basemblant, po tokoma kufa mpe trop na bakisemblant. Ozo comprendre ka bongo mpona liwa Pululu mpena tocomprendre mpe bavrai face na bino na bato ya poto bacomprendre nani aza nani na après ka liwa oyo. Badiaspora ba bandeko na biso ti badiaspora me bango bayebi ke faut vivre na bekenge, bayebi. Ozo comprendre? Yo bando te ya mutu lelo ndenge mutu akovivre, non. Preuve ane tomona liwa ya badiaspora Pululu epesi bakanda makambo ebelebele. Yango mo tolobi 2020, nous devons changer notre mentalité, nos mentalités. Tokotikala suka na mentalité ba 2019 te. Totie, totie. Oh bon. Olingaka nga, nalingi, olingaka nga mpe te, zala kuna. Naboyi bolingo ya semblant. Biso mpe ba Vue de Loin toboyi na biso balingi na semblant, tolingi te. Ozokomona, tolingi te, mpo biso baoyo towana bana na tokoli te pa président Vue de Loin. Donc faut towana na posa ya mafuta na ye po apesa biso no bana mafuta. Donc botika, botika mu nyonso oluka tambusa komba Vue de Loin na ndenge mabe. En tout cas botika yango. Olakisa mpe na mosapi boye. Oh, mai naotia mosapi, ngai nabangaka mu te, ngai nabangaka mu te, moto alesaka nga aza te. Botika. Botika kotambusa nkombo ya président Vue de Loin na ndenge mabe. Aza comédien, bato ana succès na ye, aza ayebi ojouer na ye. Bapesi eboya alekisa ese na kojouer neti na comédie mpenza batemisi Vue de Loin na saisai, nani aleki bana poto? Polémique. Jemima muda polémique, na comprendre siko place ali. Saisai mpenza na video bati na comédie, nani aleki? Nzambe, likambo bopesanga réponse. Yaya, video ya saisai na aleki teloba video na comédie aleki saisai. Ah, yaya, olobi nani? Omoni? Ah, tembe esili na batanzia balobi saisai. Non, babiloko oyo Eh. biso olingaka yango te. Et puis prese alakisaka biso babiloko oyo te. Non, lalu r fanda chrétien, mutu boye efingaka mokoto. Biso papa alakisaka biso toujours respect mpi nzela. Mpena na vie de loin na tout vient de Dieu nde soda, eh. Oh. So likambo ezali yo tie moto bande oloba. Oh. Mais même papa place afanda yebi ke lalu aza soda. Mais na baprivilège bakati. Non, nga naka privilégié. Mbongo bakati. Nazalaka privilégié. So na biso yo na babonane oyo lems oyo nga nazwi, bana groupe bazwi yango te epa président Fidèle. Mais na moto akoleka na TV te mpona koloba na moto wana te, eza genre nanga te. Soko mbona nga tobenganaka na prese, oza bima boye, bima boye, tokende boye, tokende ya bakope ebele. Soko mbona Jemima, donc tozoclashe sur bato to baotambusa komba président ndenge afo. Tolingi na biso te, tolingi te, tolingi te. Torespecte bino, boza bamikolo, boza na bana, boza baprésident bagroupe, boza bana. Toza na baposa barespect, respect eza réciproque. Ozokomona président Fidelo ajara bato te, olobi na ye epai oyo alobaka te, alobaka te. Bakamwe ndeni président Videlo na matanga pulu ayeka na morgue na kitambo na verdom aye te pole mpo bana kitambo bayebisaki soki oye ato kobeto abangi na ye nanga maladi boya kotindika nga na kufi. Moto akosimba Videlo aza te. Bongo ayaki te poani? Azalaki na morgue te. Mais tutu bayaki na morgue, bayaki peka, bayaki mama na na butu mpo ayaki. Bacameraman bazalaki. Non, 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 ata Congo Victor ezalaki te, bacameraman mosusu bazalaki. Ya mosusu ozalaki te. Et puis na moi prise place wana ye sifa lela ndeko na ye fa yaka na moi mpo ya tomona bato balakisa biso baveste, balakisa biso bacar, balakisa biso bambongo, balakisa biso. Ate veste wana ezalaki saisa, ate veste mwa makasi boye, ate makasi moko. Et puis eza bavice gouverneur tout baoya ka sai moto aoyaka na bango. Donc tomonake non. Et puis batema bakaki non, merci beaucoup na sai sai oyo tu boomona oyo awa eza sai eloko asaleli pululu boye eza sai. Baosenga kutu sika sai sai, bacomédie bosenga mama Olive mpe merci, mais bosenga sai sai merci te. Donc ça veut dire bino bacomédie bozala pena na problème ya sai na moi. Tomoni yango biso surtout na matango. Nzambe mokonzi babi, Nzambe mokonzi babi, liwa ya Shiko Pululu ete ya biso orgueil eza na ntina te, orgueil eza nango na ntina te, bakofinga banini ya nango na ntina te. Non, nalingi te otianga na rang wana. Naza zéro devant président Sai. Ngai naza zéro, naza eloko te parce aza papa, ye aza papa, nga naza mwana. Donc kotianga na ye, kotianga kuna ye na polémique te mpo esimba te, po tala no écart. Yo odéfendre président na yo. Nga na odéfendre président na nga, mais nazofinga mutu te. Président na nga na président Sai bazaka boye, baza boye, ozokomana, baza boye, baka boye. Baboye, aloba makambo alobi na émission mpo na ye aloba te. Nga nalobi yango, nga mpe nalobi, nga napesi so badetail, nga napesi so badetail ya mo tobi 2020. Donc tozalaka bien, so tozalaka bien, tozala bien, soki tozalaka bien te, tozala bien te. Tolima bolingo basambla te, ozokomana, babolingo basambla yango bato bakokufa. Prese ayakolela ndeko ne na morgue, bato bandalo, ah, prese ayaki na morgue, agumbaki bato tu bayaki. Na ndeni moto akende otema na coin ya sa nzete mo, atemi, abatami na se. Sa baimage otala, sa baimage otala, sa baimage otala. Bato, ah, tozela vie de loin, soki aye tokobete na morgue awa, bato ya minute otanga ka lere akiti. Na non, ayaki oto ebele na mutuka ne wana mpona basaele sécurité. Atambula d'ailleurs, atambula à deux personnes, ye na petit ne ya mobala Shadrack. Napesi ye mbote. Lere akiti na bato babe bakobeta bango momo bakombaki no comédien aza moko, comédien azalaka moko na RDC, vie de loin. Bango no ya de loin, tala agum, tala bato bauta sikoyo banda porte, baokima mbango oyo amona vie de loin agumbi, asangisi sikoyo public ana nyonso tu, akoti na bango sikoyo ntina kati kuna ya mort, baolinga batia micro babi non. Ya mpe ya solo, parce que bato tu bakende kokopa bamwalimu na bango, bato na basala makambo po tomonaki mpe na pomba ndenge ayaki mpe na succès, bato baolanda ye, motu to ayaki mpe na aleka video ya succès, motu tunda bayaki bongo ya omoni eloko okanda Nzambe asukisa video. Bato ya ngani ayebiki na yo olela ndeko na nga sans polémique, sans nake koluka epai epai aya gumbi. Abangi bana kitambo. Abangi bana kitambo te, aza na problème bana kitambo te. Puis bana Kitambo na video bakendaka kitoko. Oza komona? Nayaki te pourquoi? Oh. Mpo na butu bamoni Vue de Loin te. Azalaki na morgue. Aleli ndeko na ye, aye ti na compagnie dei. Aleli ndeko na ye mpo na ezalaki façon alela ndeko na ye na ndako. Akolelaki te place wana nyonso bazalaki bosanga, bayaki na bato mosusu bayaki mpe morgue te, mais bayaki kuna na Velodrome. Tokondane bango mpo wani boyaki morgue te, boyaki kuna mpo ya nini? Mpo boyalakisa so bambongo na babilamba. Siko politike wana, Vue de Loin alingaka nengo te, ozokomona, alingaka yango te. Et puis merci na mama Olive Lembe, merci encore toujours ndenge ozo continuer toujours kosoutenir. Merci mama Olive Lembe. Merci mpe na saisai mpo ndenge osali. Bato nyonso tu bacontribuaki, merci beaucoup na bino. Oui, bato tu bacontribuaki. Oh, président Sai ye moko te, bato tu bacontribuaki. Tomoni mpe bavie na so, ba Anse Luzolo bayaki mpe baye mpe na cotisation na bango, zokomana baye na aimons-nous réellement vivant, baye bato bomoko mpe président Shoga, banani basuprême, banani tututu, bango bayaki na contribution na bango. Président Muyombe Gauche, ye mpe bayaki na ye edi. Ozo comprendre? Sikoyo sikoyo tobanda remercier bato nyonso tu, seki tokolala awa. Donc na bato tout, merci na ndenge botikaki te. Donc voilà. Voilà, merci beaucoup. Toloka tolonga mo moke kote wana mpo tozokende ma mpo tochute, mais eza na deux sujets moko oyo eza mpe actualité. Après liwa ya Pululu, tomoni bamama ya bana na ye bazalaki kofe, bazalaki 5 mais 4 kama balekanaki, moko aboyaki ne kolekana, asikali na nsima. Pour dire par rapport à enveloppe à 10 000 $ oyo bapesaki na maboko ya Koko, bango baza besoin barevendiquer yango, mais façon na bango ya koleka na émission, bayamba pa Ken Kadogo nde ayamba bango na baémission na ebimi, c'est comme si bango basangani contre mwasi ya Koko. Est ce que eza mpena kitoko boye, soit disant oyo bobengaki papa ya bana na bino akufi kaka na un jour apa mama bosalela émission? Non, déjà basi wana baa mabe, déjà baa mabe. L'heure Pululu azalaki na bomoi, bamama ya bana bayaki wapi? Bazalaki wapi? Eboyale boyoki Pululu akufi, et puis bakonzi so ba 10 000 epesami, parce que boya boloba nini? Non, ngai nayebi nazozwa mpaka bana, n'importe quoi. Mutu même pas un mois, même pas 2 semaines Pululu na mabele, nde bango voir se comporter de la sorte. Non, eza bêtise. Donc mpo nanga eza da bêtise na basi to ya Pululu na oyo atiki na ndako. Atiki na ndako nde bautaki koyambe mpo asala droit de réponse, nde arépondre bango na nde mwa akimi abi namonaki mbongo me nasimbi. Donc ngai déjà Koko masa na nga, tojoini na groupe Vue de Loin. Koko aza comédienne. Aza comédienne. Oh. Oui, tojoini na groupe Vue de Loin. Koko Bikotele, je crois Bikotele masa na nga. Donc ngai mpona koloba na Koko, il fallait pas aleka na bémission ya moment. No te, Koko koleka na bémission ya moment te. Ata balekaki bafingaki, ata balekaki batongaki, mpasi oyo yo oza nango, bango baa nango te. Te, si faut toloba entre nous, mpasi oyo Koko aa nango, basi wana baa nango te, parce que bango da, mais bango da bapanzana na Pululu. Mais bana batikali baorphelin. Bana batikali baorphelin, toboyi te, mais bango bamama, bon, est ce que na mama na bana, bana ya bana, droit eza bana bino mama te. Mais mama oyo atikali na ndako, oyo akufi na mowei, ye nde peut-être moto faut barécompense, parce que ye moto akufi na Pululu. Et puis bino bamama wana boya oluka nini? Bolekelekana te, fi boloba nini? Bino bopesa bana, bazokolinga kopesa bana bato, bopesi bana bato. Te, bebi moto azwaki parole oyo Lwanda alobi ke na biloko to eza na ndako ya Koko eza biloko na ye. Yango nde eyaki elongo Elwanda eyebo ya biloko ya Koko, ayaki nango biloko tu nde eza wana boye, eza ya ye, ayebaka te kaza ya bana mibale, tout ça. Mpo lelo Pululu akufi, yango ye soki bebi abimisi bavérité wanake biloko wana nyonso ya ye bongo de son vivant, mpo ani alobaka yango te, baondime te. Ye mo azocomprendre te ke baondime te. Mama, botika biso distraction. Yango toloba 2020, faut tochange bamentalité na biso. Oyo eza 2020, et puis ezala soni, ezala soni. Si réellement papa na bana bino moto akufi, Pululu akei, mais famille ezali, bozwa bana boya bona famille ya Pululu se bolingi. Mais bokoleka na TV ti bwana kosala bémission, bokani bazo siko 10 000 na bapesa bino. En tout cas wana na bosumba wana bokozwa te. Mais bino ndeni boyebake no makokwa na mwasi ya Pululu, mais ti baprésente kaka bana, parce que bate babi Pululu akufi célibataire. Ah, bon, wana. Soki bakosala bongo, Basala ye bongo mpo elekani déjà. Basali bongo wana, eza makambo na bango. Baprésente koko te, baprésente même pas mwasi, baprésente kaka bana, basambeli kaka bana. Wana eza peut-être makambo na bango oyo baa nango wana, nayebi te. Soki eza bongo wana, nayebi te. Mais biso nyonso toyebi, na badiaspora, na bandeko ya biologique, na bandeko ya comédien, na bino presse, boyebi ke Pululu ayaki na koko na ndako. Sikoyo bochange histoire comment? Non. Voilà. Non, donc botika makambo wana. Pululu aza nanu mobesu na mabele, ana tan te abanda koyoka bamakelele oyo bawei bayokaka. Donc totika makambo wana, totika yango. Tolingi changement de mentalité, tooloba. Semble eza te, semble ya te. Voilà, semblant eza te. Donc tolingi na 2020 changement de mentalité, donc tosala hypocrisie te. Okufa. Voilà, toloba nao pa moke kaka, mwa moke point de vue no par rapport à affaire ya Mike Kalamba oyo bakobenga Mike Tyson na Peniel, oloba nini? Bon, lisolo yango vraiment nayebi yango mpena bien te, mpinga Peniel yango mpe nayebi ye te. Oh, mwasi ya Mike Kalamba. Mwasi ya Mike Kalamba. Abalaka. Oyo abalaka, bon. Abisi bafoto ke non, abeta batrace. Ah, oyo nazomona na réseaux sociaux. Na mokongo kaka abeta. Bon, soki eza bongo, nga na déjà nazokondamne directement frère Mike Kalambai. Soki ezaki abetaki ye. Soki abetaki ye directement, nazokondamne ye, parce que toloba ngo babi non violence faite à la femme. Ozokomana epa aza mwasi oyo obalaki, mwasi oyo obali babetaka te, ozomona. Et puis obete bongo, akoma ntina bacicatrice ya barouge ya bapota bongo, non, même pas. Nga na kosepela nango te, mpo nga mpe naa na bandeko ya basi. Même frère Mark Kalambai, ye mpe aa na bandeko ya basi. Soki ayoki ndeko na mwasi basali ye bongo, ya oloba nini? Mais soki eza bongo te, wana nde mabe, ozokomona. Po en réalité mpe tosola nanu, Jemima, pardon, tozwa nanu ata miniti ya moke tosola. Pourquoi lelo bolingo ekomi kaka réseaux sociaux? Donc bokosa bolingo en dehors ya réseaux sociaux te? Ye aza youtubeuse, aza accro ya internet, mama Instagram. Non, eza mpe na sens te, mpo Peniel, soki Peniel, mpo nga nayebi ye te, ozokoma. Nayebi Mai Kalambai mpo aza musicien, mais mwasi nde Peniel nayebi te. Mais lokola toape bato ya YouTube, tomona soki kecho olangi, soki eni, soki nani. Eliane wana, Eliane ye alobi ke pasteur Moïse aviolaka na age ya 15. Pasteur Mike. Pasteur ye alobi kota mo pasteur Moïse Mbiye aviolaka na 15. Wana makambo na bango, mais pasteur Mike Kalambai Akomi pasteur. Aza homme de Dieu, aza homme de Dieu. Et puis Peniel, yeba yango ke mobali ozalaka na ye oyo abala yo aza mpe homme de Dieu. Et puis l'heure obalani na homme de Dieu, osous-entendre bokomi déjà couple moko ya bana na Nzambe. S'il y a un problème, ezaka important te boya no na réseaux sociaux. Eza ozosambusa yo moko, ozosambusa mpe mobali na yo, parce que otala niveau makambo yango epanza na YouTube bongo, elobi lisusu bosenga na bapardon, bozonga na susu sono eza ya banani, ozokomana. Mais soki eza ke frère Mike Kalambai abetaki ye bongo, en tout cas wana nga naza na esengo ya frère Mike Kalambai te. Mais soki eza bongo te, totika Nzambe atambusa biso ndenge olingi atambusa biso. Ne touchez pas, surtout balobaka ne touchez pas à mes oints, ozokomana. Bamai Kalamba, ata tofingana so bango batakisi, mais baza bato oyo baoteya biso na nzela ya Nzambe, surtout na bachamp na bango, ozokomana. Pasteur Moïse. Na pasteur Moïse Mbiye, na baza ebele ya bapasteur de la foi, baza ebele, ozokomana. Donc soki wana bape bato bana bavie privée na bango, nana yebi so lokola aza mosali na Nzambe, ye akoki kosala bolingo te na mwasi. Yo balo wana lien, soki oluka su mwasi mosusu osala bolingo. Wana nde mabe. Soki obalaki déjà, c'est bon. Même ata na vie normale boye, mwasi soki obali, kata basentiment, tika banzela. So obali na yo te, nde eza problème. Soki obali na yo te, eza problème te. Pasteur Moïse bakolinga lingalinga ne boye mpe na baproblème te. Ekozala mpe problème, parce que ye aza na dépôt mpo ya Nzambe na mpo ya kimokili, ozokomana. Donc soki abe banda kosamba mobulu ebelebele, ekokase déjà na po kote ya Nzambe, mpo ye moko ateya bato na bachamp na ye, mpi atelema liboso ya chaire. Soki bato bakomomona mona ye na baboite, na bavie par-ci par-là, wana ozokweyisa bandimi boyambi na bango. Donc Mike Kalambai, Frère Mike Kalambayi. Nakomi pasteur. Pasteur Mike Kalambayi, avec beaucoup de respect. Soki Peniel aza soki mwasi na yo, en tout cas boluka boyokana. Eh, bayokana ndeni? De bapanzani epaniania. Bayokana te parce que pasteur moko alobi la mère de mes enfants. Ye azo regretter kaka mpo na bana na ye. Abi la mère de mes enfants, bayokana nini? Ah. Bon, ya makambo bolingo ya bato, lelo biso tokokota yango, tofingi Mike Kalambayi, tofingi Peniel, bongo lobi biso bakutani na kuzu, bazongani. Nde maakapi mpe ya sonam na frère Matusa mwe nde bazonganaka. Nde bazonganaka. Siko toloba nini? To totika bolingo ya bato, basala bolingo na bango ndenge bazosala, ozokomprendre, basala bolingo bango nde baosala. Donc voilà. Voilà, tout comme vraiment un souka, donc c'était avec Lalou Maleba. Moi, le Mouki à 2020. Na comité. Déjà, l'école, déjà, yango moni, oh, c'est la première émission na bandi ya 2020. Donc, deuxième rendez-vous ya ngana yo, eza sko boye te. Po kombo changer. Nakomi écolier. Oh, olata pela uniforme. Eh, nazongi classe te. Nazongi, j'ai mis. Omoni nga na moto oyo nayaka na bilo ya sika, yo oyebi, na beta babar, moto alongolongo ti lelo azala te, ti lelo babar yaka plafond, naye na baflamingo, ti lelo baflamingo yaka plafond, naye na bawenze, ti lelo bawenze ezalaka plafond. Sokoma naye sikoyo na baekole, mpo jemi nde oza botanga, nga nasalaka makambo oyo bato bakoki koatire leçon. Sokomana baflamingo, moto to akola ayebi flamingo, bar bato bakotaka bar, wenze ebokola biso toliaka. Sikoyo na fai na bulenga bino, il faut naa na baekole parce que motu to atanga, ozo comprendre, nakonia te ekole moko boye ya komi na bagemiment, ata natangi 5 gemiment, ose retrouve na moko mo atanga kuna, ozo comprendre. Nde sikoyo nazoya déjà, nazoya donc semaine prochaine déjà bozwa écolier mpo kombo échange. Bongo siko bino bato bopesaka barévélation de l'année ngo, totala bino sikoyo tour naa na bino mayele, tour naa na bino mayele, mpo nga moto aleki nga aza te. Bato tu babima baa bato bamonotoni, bazongelaka biloko balobaka lobaka. Siko nga nayaka na chaque année, siko tokotala bino bato yango bopesaka barévélation de l'année, tokotala bino siko soki bokoki me bato bopesaka barévélation de l'année ngo, totala bino siko tukona na bino mayele, moto abouge te. Soko mwana, mpo nga biloko na nga so na baye na janvier, ekendaka ntina décembre, et puis bato asengaka. Donc déjà semaine prochaine naobengo déjà, nazala na mpo uniforme esesilaki, naobanda sikoyo naobeta beta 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 tour ta sikoyo ntina bakenya. Yo nanu oyeba ekole yaka na Kenya oyo ezalaka na Kenya à l'époque, oza te. Donc bato bazela baekole déjà ezoya 2020 aya, moya tobanda yango ya te, mpo teni yango te tozosalela yango. Donc déjà merci beaucoup na yo Jemima, parce que émission ya liboso ya année 2020 lefongoli déjà makambo malgré tout état ya convalescent. Joyeux anniversaire encore une fois, po janvier nyonso eza ya yo. Donc malgré santé dérangeaki, mais nazwanga awawa, nazwaka babiere na ngango moko. Mbote ebele na JB Kumaluta, JB Kumaluta le pétrolier na kati ya Dallas. Papa, nga na état convalescent, donc nazozelaka papa, nazozela na mpe bagwa esalanga mwa bien. Et puis mbote ebele, bon, nabaki oyo eza 2020, si j'ai mis, nabwaki bato trop na 2019, bato bakabi te, naa mpe na desi. Donc bato mpena faut bacomprendre que 2020 yango, so nabwaki yo te, se nga na yo toke na biso bien te, nabonanga tosimi, tokutana nda tobunda, ezozala na biso na wabongo. Ozokomprendre, moto mosusu akokabelo te, mais baconseil na bapel considération esala bien. Jiveshin to ya le père de Jimo Masananga, merci na bapel, merci na bacommentaire, merci Jiveshin Toya. Et puis napesi mbote na mama Marie ya Santa na kati ya Londres, merci mama na baconseil et puis na baprière. Et puis mama Brigitte Katanda, napesi yo mbote ebele mama, banda na bandaki kozela, nazozela kaka, nazozela kaka mare, mpo natamboli na passeport nanga nde nako, mpo mama Brigitte abaka aotielanga mbongo, donc naozela kaka. Et puis napesi mbote ebele na Clave Maleba, grand jogo, petit nanga, vomi nabwaka te, bapeti nanga bakini awa ya mbwaka bilanga mo ba t-shirt nalataka. Yannick Makiadi, multimillionnaire, babi mes condoléances à toi mon frère. Et puis napesi mbote ebele na Rigen Zabuna, masa nanga fondation toujours. Et puis ve nanga Chili Ambroso, ve ti sikoyo naozela kaka, naozwa te. Donc bambote ebele, mbote ebele na mon président vie de loin, mon papa mobala bata Justine Matala patrona, bambote no yango wana. Chef Maviokele, bambote no yango wana. Chef Moselu, bana tout vient dede, moto abangisa bino te, moto abangisa bino te, toza mpe tokozala kaka. Moto abangisa bino te, tozali. Donc voilà, numéro contact eza plus 243 89 688 2000, 89 688 2000. Babi bobenga, bokoma, toza wana. Et puis mbote mingi na Priska Lwangi Kongolo, mama na Enis, napesi bino bambote. Tout bafanatique, tout bolingaka Lalu Maleba, bientôt école ezoya, bozala après oyamba baécole, esala bino bien. Donc merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup. Le plaisir est partagé. Je crois que vous avez na temps ça. Ensemble, là, notre cher téléspectateur, vous qui nous suivez de partout, je vous aime bien. Donc, c'était avec Lalou Maleba, acteur. Il y a groupe Tout vient de Dieu. Il y a président Vie de Loin. Il y a Charline Nongi. Donc, Motema Batou, il y a Justine Mata. Mata. Bientôt là, tokende komela ba champagne. Bientôt là, to fêter. Et ça, c'est vraiment plaisir. Voilà, merci beaucoup. Na l'œil pour la image. Merci na danser le easy na montage. Kenzo Mukendi Touré, Mobala Boga, Boga na Luketu. Donc, il y a eu yango wana et aussi na Guilin. Donc, voilà, ba monteur, ba Simba Rapena, Moko, le prof, le professeur. Donc, merci beaucoup na bino tout boya bozalaka wana pour la soutenir Congo Victoria. Merci na mon boss encore une fois. JB Kumaluta, le vrai pétrolier de Dallas, boss à Kamako, les boss charismatiques. Et merci na Bofolo Willy Mavita depuis Dallas, Bozé Belé. Babi Ado Senga Maître Sengi, soit qui les kamlanga comme agité. J'ai vu ma ngate zala bongo papoucha. Donc Ado Senga Maître Sengi, voilà 1m95 na Suisse wana ya Pembe. Et aussi merci aussi balobi Mami Daye, donc ma maman chérie depuis l'Anvers, maman Yvette Mbia, la japonaise, moi ça me rose depuis Londres. Bozé Belé, elle dit ma bibi moko na mombele na Paris, papa na invité ma bibi. Bozé Belé balobi ya Davin Toulouse de Bruxelles. Bino tout na baki auto na bona 2019 malam. Toi bon na 2020. So na 2019 oyaki na ngai mame mame na 2020 en tout cas na effacer po o considérer nga tenga po na considérer yo. Eza nango te. Voilà, c'était Jemima Idé, le gros bébé de la presse congolaise. Je vous aime bien, je vous amour, je vous love. Donc, c'en est fini. On se retrouve prochainement et que la paix du Seigneur règne dans votre maison. Au revoir. Osola makambo ba site, so totali makambo ba site, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV, eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ya indusa, na ndenge ya makambo, po tozwa ba news ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas, oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier, ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua, Victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta, ya bino sida bilela confirmé nana koboya quoi. Donc biso tout tosabonner massivement na ndenge ya idéologie, baeuropéen botondana po bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, Victoria Iserta, amen. Chikicha.